Militaires des forces armées de la République démocratique du Congo, notre serment. Notre serment. Notre serment. Le Congo n'a évité ce so qui besoin ou bien Bozali Komanyo la Sansouana n'est jamais trahir le Congo. Les lots n'a bien qui parade au Yombangu Mbangu n'a Zalika Kana point moko. Oyo Bouti Koloba n'est jamais trahir le Congo. Nandeme to telemi na paradi awa. Tombola misapi na yo. Yebisanga inga na zali kongolete. Nane zali kongolete na paradi oyo. Voilà. Na moni musapi mokote etombami awa. Kola ko yebisanga inga ya wake mon general. Inga na zali kongolete. Donc, vous confirmez que Biloba Sondenge de Telemiwana, vous allez à Congolais. Naloba Bisoba Sonaba, Oba, Vandisi Mananaï Awa, Moto Mokote à Tomboli Misati, Elingi Koloba, Tozali Bisoba Sonaba Congolais. Les Congolais, Elingi Koloba Nini. Congolais et l'Igikoloba, population Oyo et Vandi Nakatia et Temi Yamabele Oyo, Sikasika Boye, Papa Aumônier, Aouti Koloba Yango, Oyo Nzambe à Kate Libiso, et Zali Boye te. Et Sengeli Boye, dans ma partie à Mokola Lelo. Ce qui est là, c'est que vous allez la population du Congo, mais en tenue militaire. Il faut payer la caille pour là. Yango, vous allez distinguer la population civile, la police, la police, Toye baka iloko wana. Tola piteni po na nini. D'abord, avant tola ta teni, toyano la kanambela ya ekolo. Tozali koyoka mikolo oyo, tozali kolekisa propagande na ba televizyon na ba radio, pona kopesa mbela. Na baël ba bilenge na biso ezala ya bana basi to mibali ko baya ko répondre na recrutement ko ba servir moka na bango na se ya drapeau oyo na uti koloba kotanga sika boye nde ezali symbole
ce qui bomoni yango eli ko batala Congo yewana drapo la mboka na biso ngengai na bino ndeto telemi awa tondimaki mbela ya recrutement l'état abimisi mbongo mpona koforme biso kolatisa biso ndeto telemi wana banda makolo ti mutu na mbongo oyo ya population na biso tango tolati kozwi formation tokei na bakelasi ndenge na ndenge ezala ya kolamba na cuisine ezala ya kotambisa avion tobibinduka na banza etata na biso fami moko abimisaka un likuta te boyebi yango malamu soki botuni population botuni na bikolo mosusu ba institution mosusu bakoyebisa na yo mpona koforme un pilote d'avion mpona koforme yo solo ndenge otelemi wana ezali na motuya ya kosakana te tala motuya ya botini olati teni olati akuti combien pour notre population munduki oyo osimbi moko kaka ya pamba ezali combien o ezali kotuke na population na biso tala masasi oyo ozali koutilize na mandoki osimbi ezali kokute boni elingi koloba bandeko na ngai basoda ozali na motuya oyaki korepondre na mission oyo leta ati yo na se ya drapo nde azokomona fanion ndenge ezali kuna ndeko na ngai ya pene asimbi kuna nde ezali couleur to bendele oyo esangisi biso nyonso tokodefandaka yango ntina makila na biso na yango ntango totelemi boye misio na biso ezali nini ezala yo soda ezala yo polisier misio na yo ezali nini ngai nalobaka misio ya arme na ya polisi ezali kaka lolenge yoko ya liboso tokodefendre eteni ya ekolo na biso ntina makila na biso oyo tobengi yango sacrifice supreme bino moko bozali awa bozali kovivre yango ezali te na lokoti soki babinde na koyebisa bino te bozali kolanda yango baninga na kati na bino bazali kotika bino na champ ya bataille tobengi yango champ d'honneur batiki basi na bango mboka na bango fami na bango bakundami awa voilà défense ya intégrité ya territoire na biso yango wana esengeli centimètre moko te ya mboka na biso ndenge totelemi boye totika yango na monguna wana jusqu'au sacrifice suprême ese tolandi yango malamu miso na biso ezali koprotége batata bamama bandeko na biso paso population civile na biso na biloko bya bango tala epai mission wana eke kokutana na mission ya la polisi te tobakisi lisusu yo nde motelemi wana okoki mpe koparticipe na développement ya ekolo na biso tokoki mpe kopesa maboko mpona développement ya ekolo na biso na banza lelo service ya génie na biso ezali kotonga bagbagba soki tozwi balabala awa na kati ya province na biso kolongwa mbau ntina kamango bandeko na ngai oyo bavandi kote wana bakotemoye yango bozali kosala yango bozali kotonga balabala bozali kotonga bapont ezala ya kishasa ezala partout na lubumbashi bandeko ya biso ya arme bazali mpe koparticipe na développement ndenge botelemi wana bozali mpe il fallait kopesa maboko mpe na population mpona kofaire face na biloko oyo etangeli bakalamité naturelle kalamité naturelle ona elingi koloba nini ezali bakokoso
oyo ewuti na ye moko nzambe oyo biso bato tokoki kokontrole yango te ezala ngomba oyo ya gongo ndenge etombokaki ezala ba inondation ezala ba événement kilikili ezala na bakae ba maladi ba épidémie mabanza bolandaki yango soki bandeko na biso basivile bayokani te basali grève mabanza bamobilizaka bamédecin militaire awa azali koloba nazali kokosa te bamobilizaka bamédecin militaire ba infirmier bato nyonso to basalaka na santé bakendaka kotia maboko na ntango civile azali kokontrande ne eloko te mpo na population bino bokokende na bahôpitau ozali kosalisa population na biso sans contrepartie oyebi yango très bien epe na maboko ya monguna na ndenge na telemi awa naye koyebisa na bino kaka liloba loko lelo papa omonie awuti koloba awa owuti koyemba yango na nzembo nzambe nzambe esala lolenge na yo oui nzambe akosala na lolenge na ye mpo azali souverain mai yo ndenge otelemi wana tosala na oyo ya biso ndenge totelemi wana tokosala oyo ya biso parce ke nzambe apesi biso makoki gouvernement na biso apesi biso makoki yango nalobi poseli mora na ngai ezali kaka poin moko lelo le patriotisme awa namoni misapi moko etelemi te bozali bino baso bana kongo eloko ya liboso ezalaka nini kolinga mboka yango ya yo olinga yango parce ke na lokoto babengi yango bien commun c'est-à-dire ezala na kita nango ezala nini ezali oyo babengi patrimoine patrimoine wana ezali ya biso baso lelo oyo boye tozali na esika mosusu ya kokende te banda na famille soki natali awa namoni bato bazali na kati ya bamapango na bango bazali na kati ya mapango na bango bazali kose retrouve a l'aise ntango azali na kati ya lopango na ye ntango azali kovivre na libota na kati ya lopango na ye lopango na biso nde ezali république démocratique du congo mpo na biso baso ete toyokani soki ezali lopango na biso tala bakengeli ya lopango nde bino ndenge botelemi awa bakengeli ya lopango wana bino ndenge botelemi awa ete toyokani malamu naprofite mpona kofelisite bino natomboli mongongo na ngai mpona kofelisite bino boso ezala na polise ezala na ame na sacrifice oyo bozali kosala tobengi yango sacrifice tobengi yango sacrifice ezali sacrifice na felisite bino oyo ya mafelicitation na ngai na motema moko alors parcele oyo ya biso kombo nango république démocratique du congo bandeko nde nazoyaka esika ya patriotisme nawuti kopesa te exemple awa ezali lokola lopango bongo tomona mwana ya bolole mwana ya soba kotekisa yango eske tokoki kosala yango nakanisi bozali mikolo bozali koyoka malamu makambo nazali koloba mwana oyo ameli bangi ameli lotoko alili ambiance azwa buku ya lopango ya tata na ye akende koteka yango azali mwana ya bolole bolole na yo moteki ya kongo bolole na yo moteki ya kongo azwa ta elakeli ya mabe na yo te na repete lisusu bolole na yo
mwana oyo ke koteka lopango ya tata na yo. Alors po nazala direct peut-être bien vous allez vous comprendre vous malam te lelo oyo eteni ya lopango na biso ezali na kokoso. C'est-à-dire qu'à 50 km la ville à Goma, tous allés à Kokoto, à Matéra, le pain où on habite. Bande Ponanga à Sokoto. N'est-ce que tu es là? Patriotisme, oh, on a dit pour l'Oba. Et ça dit pour l'Inga Motanayo, n'a monté ma mobima. Et comment est-ce que tu as monté ma mobima? Tozali awa na wuti koloba ndenge nini tokotaki kondima appel ya recrutement to former république ebebisi mbongo ezali kokontinue kobebisa mbongo po ete totengela eteni ya ekolo. Tozali na nyamu ya moto tozali kovive awa na kati ya territoire ya Rutshuru banda na butu ya le 28 na le 29 kino bozali kolanda yango malamu soi-disant, bana ekolo. Oyo, bate kalisu, ete na lopango ya tata na bango, batali ba bolole. Na 2013, mouvement oyo, ya M23, soi-disant M23, lelo oyo, ezalaki bino, ne kote fe yango. Ezali bino nde kodefe yango, bino nde kovaincre yango. Botikali wana na baninga bandeko oyo basi bakundama na se ya mabele oyo mpona eloko wana. Na kati na bino botikali bato bazali kosufrir oyo balobaka na francais na kati ya chair na bango, na kati na nzoto na bango bazali kosufrir ti lelo mpona makambo yawana M23. Bakende na ki bakena mboka bapaya soi-disant atie bango na kamp tala lelo ndeko na ngai ndenge otelemi wana soi-disant M23 ezalaki desarme na miso ya bapopulation na miso ya komite internationale M23 wana euti kolamusa lisusu euti elamuki M23. Vous allez voir qu'on a communiqué. Non, on s'en va et on y a monté en base de Colombana. Dans les réseaux sociaux. Naïve Natala Kiango. Natala Kiango, Natali Ango, et puis Nabalou qui l'a mis, tu sais combien de fois? Natala Kiango, il y a un mot qui est un mot qui est un mot qui voilà. Alors, ceux qui sont à la Kiango, ceux qui sont à la Kiango, n'est mon maro, vous êtes réforcé, n'est un mot pour aller au Corona. Nabanza kozwa maloba na ngai ya liboso bana nakomaki awa notivo nayebi bozali kosela pele alobi tro c'est tro alors tokodefende mboka na biso ti na suka ya bakeli na biso toko defende mboka na biso ti na suka bakila na biso tozali na bino awa na kadre ya etat de siège oyo mokonza mboka tiyaki po totrake bagroupe arme nyonso babandi nyonso ti baza mandoki na kati na yango bagroupe arme loko ya biso ya mboka na biso oyo bazali koyoka nai mbela na ngai sikoyo na ndenge azali koloba boye
et d'aller sur la tinaté. Il y a mis balé. Et Zali, ma groupe, ou même la force est négative. Oyo, Bazali n'a pas le territoire à Béni Nabiso. Balobi, Bazali n'a terroriste. Balingi, Bazoua, territoire Nabiso à Béni. Tamate, Biso, pas la population Nabiso, Tozali ma Kasi. Kasi, Tozali ma impur. Bangode, Bazali ma pur. Aout na mboka ya bango kuna pale ko bana mboka na biso baso atendo ya beni ba bena na biso na impur biso ya kasri bango basala luana bango basala luana bango luana bango luana bango luana bango eta na biso yami bale. Par groupes armés locaux, de la main, Mais ce côté-là, nous tournons, tout à la suite à l'Ubero, dans le développé côté Kouna, il y a tout sous la province Nabiso, par la soi-disant MFM, par exemple, Nabiso Souan. Parce que l'Ubero n'est pas là pour freiner Bino, pour que ça quitte la population Nabiso. Mi rappelé na causerie morana nga ya mara ya liboso na lobaki to pratiquer talanga na na talayo miso ikoya miso nazali koloba yango pa mate na inventé yango te. Il n'y a pas de témoin. Pour que moi, Azali Congolais, Azala la défection, a été recoupé dans un groupe où il y a Tongolomi Souana. Tongolomi Souana, dans le cadre de la a longué dans le cadre de la Télé-Niwana, a créé un rêve à Tongolomi Souana. Mais il y a un débat dans la a créé pour l'Utanini. Vous allez ma témoin, vous allez pour moi en haut. Vous allez pour vivre en haut. Ce n'est pas un secret. Yo, aux alliés de réflexion, au pays d'un groupe armé, Congo Nango et Zali, haute trahison. Congo Nango et Zali, comment on soutient, aux alliés haute trahison. Mais, en déconnant la soda, Nakanissi, loi Nabiso, ce qu'on a dit sur le règlement Nabiso, et Zali m'a cassé l'île du Koula et l'Okoana. Au territoire, papa, chance n'a eu à la Kouna. Chance n'a eu à la Kouna. Ata et l'Okonimi. Oyo, yo, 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 oh, bon aboué. Mais on va s'en dire que vous êtes allés construire un mot. Naïm, on a fabriqué un mot. Nalali, on a inventé du côté. Vous allez construire un mot. Et ça n'a pas suivi qui vous. Et ça n'a pas suivi qui vous. Vous allez comment est l'autre.
moto azali na kati na biso awa commandant azali commandant alati pété na ordonnance oyo ya mokonzi ya mboka yo ozali défection ozali bololé ne yango sika sika boye to pratiquer yango talanga ngai na talayo liso likolo ya liso.